Papa Simoni Kimbavukarani, oye! Papa Simoni Kimbavukarani, oye! Papa Simoni Kimbavukarani, oye! Oye, oye, oye! Papa Simoni Kimbangu Kiangani, Mwanda Verela, Wazola, Walembizola, Kaka e Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka! Et c'est moté. Tombé Tamabo. Ligue des champions. Bon, y'a Kilo. Mabo, Mabé Tama. Oyo Moussous, vous avez remonté à Ezali. Coupe, il y a bah, 10 dollars. Maman Morgane, maman Juliana, s'il te plaît. Coupe, il y a bah, 10 dollars. Service à protocole Topusana. Service à protocole Topusana. Nzambe na ngai, nzambe na yo, papa Simo Kimbangu, koluka lisusu nzambe mosusu te. Pamba te, okoyeba te, nani akolongola yo na danger oyo koza nango. To nani yo azali kopesa yo kimya na makamu nyonso. Yangwana ngana yo, totika, soki toza na nzambe mibale, tolungwana na likambo wana. Nzambe be, moko ndenge moko alingeli yango. Nakanisi kuna toleki. Na kombo ya tata mwana pe molimo santu ngonga na biso ebelemi tomi bongisa pamba te tozali na esika ya boule ndenge bakosalaka biso rappel à tout moment tozali ekenge mpona derangement surtout ba portable tokoki kokanga yango po e perturber ordre ya libondelite. Pona bongo, toko senga na tata to mama oyo azalina programme ya nzembo, alika pona kopesa biso nzembo ya bato banso. Soki nzembo esili, toko senga na mama Selo Elizabeth, pona bofungoli ya libondeli. Merci.
Na kumba tata ya mwana pi tata mulimo santo. Yawe njame na biso papa simo kimba ukengane. Topesi yo merci, merci, merci. Na ndenge yo suko batela biso bonso. Oyo tozaki ba wei mokote. Azaki na nguya na ye oyo alamuki na tongo lelo. Kaka yo nzambe tata molio mosantu tata na nguya nyonso yo ndo sikola musabiso po epesi biso makasi toye kosangana awa biso banso na paroisse na sa sene ni papa ni tolo bato senga pamba te tango tosenga te yo nzambe tata oyebaki bapasi bapusana biso nyonso lelo ezali mokolo mayenga yo opesa biso mokolo motoba. Mokolo oya sambo ya kapoto kwa ya kukumi sayo nzambe tata mulimo santo. Baandaka nzambe nengi na nengi siku ufungwa na. Na maemansu to single boso na nzambe tato ipio lukumu telimbe sabiso. Ndela kisabiso nengi nini oyo biso to kuyuko single boso na yu. Oto sengi na opito zani kwa senga. Tika ete yu nzambe na bolingo ya maonyo so bongse sabiso nengi zali bolingo na yu. Maso to tiki na mboko na yene bandil pina bo suki si na kombo ya bino basato ya bule. Tata mwa na pe tata mulimo santu. Amen. Na kombo ya tata mwa na pe mulimo santu. Toko simba mokanda mwa tata nzambe na ba ye oyo to yena yango. Ndela bongo toko tanga na mokanda na nzembo to psaume toko zwa psaume ya 100 toko tanga nyoso ebandi na 1 tu na 5 psaume 100 de 1 à 5 moto na moto na bible ya nkota o ya lingi ngai naza na bible ya lingala na kombo tata mwana pe mulimo santo to leki bongo na programme na ya loyembo to yebi banso ndenge to yembelaka. Yeah.
telemelinga bakoko katenda mi ajali nanga na kobake lokote nzambe nanga ajali bomoi ye abate la kangai kutu pemoi atabangu na batelemelinga bakoko katenda mi ajali nanga nako bake lokote Alléluia.
Oh!
To l'équipe bongo na tango ya bambonderi ya batu misatu. Biso banso to yebi ndenge nini mokili na biso ezali kotambola. Ndenge nini bamboka na biso ezali. Yangwana to kosenga na batu misatu. Oyo mpwete baya komema mokumba wana. Pona ba jeune to kosenga mama Merveille kuna na faki. Mama Merveille yaka na konta ba jeune. Tokosenga kuna na ba mama, mama Jeanne. Mama Jeanne oya na konta ba mama. Pe tokosenga papa Celo Gerardo oya na konta ya batata. Mutambusa nzembo oleka ilongo. Inzambia kenda ungwa Moboka ngena kwange Kungwini kina kutuka Prions. Nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, Papa Simon Kimbangu Kangani, Papa Simon Kimbangu Kangani, Papa Simon Kimbangu. D'abord, je te remercie de nous avoir gardés, de nous avoir protégés. Durant toute cette semaine, durant la nuit passée, nous étions comme des morts, mais par ta volonté, ta grâce, ton amour, Seigneur, tu nous as renouvelé le souffle de vie et nous te remercions. Beaucoup de gens n'ont pas eu cette occasion, mais nous, pauvres pécheurs, tu nous as encore une fois donné cette chance. C'est pourquoi nous prenons ce temps pour te dire merci, Seigneur. Papa, avant de commencer ma prière, je te demande d'avoir de bien vouloir te pardonner pour tous les péchés que j'ai pu commettre, Papa, durant cette semaine, durant les jours précédents, Papa, ainsi que tous mes frères et sœurs qui sont à jeûner à cette heure-ci, Papa. À l'occasion du béco exceptionnel de cette semaine, Seigneur, nous te demandons la paix, la paix, la paix dans les quatre coins du monde. Papa, nous te remercions encore une fois. Toute cette journée, tout son déroulé, nous le remettons entre tes mains. Sois avec nous, garde-nous aujourd'hui et à jamais, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Kenda mona idinanga dingala langi uto banga meso mafwa ya mo. Jina Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Papa Simon Kimbangu Kiangani, Papa. Tutasema nini tena? Tulikufa shibote busiku. Na bazungu, na barishe, na bapovre, shibote tulikufa, Papa. Tunakupa nini ya kutupika tena kofi kuona mchana wa leo? Papa, tunaomba huruma na yote ya mabaya, kusema kuona yote ni dhambi. Papa, utuhurumie. Tunakia kupresente mchana ya leo katika mkononi mwako. Angalia batoto yako matoka mbali na mbali, maake ukutana juu ya kutukuza leo. Leo ni siku yako, Papa. Tunamulilia mama Mwilu. Wewe ulibeba msalaba kabambi kwa ajili, Papa. Alikuwa anaenda na ubiri, anaingia mnyolo ya kila namuna, lakini muziki wote ni wewe, mama Mwilu, ndio ulibeba. Ya mubaya utupe. Kwa jina ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba kila siku. Luzi wange twizidi towiza watufulusa. Emfo luzi wange twizidi towiza watufulusa. Mambo mengi matusungidi, maho songe yeseyemo,
Ngiuvu yoyo kufungila yo makasiko enzampanga kwanda yena. Na komo ya tata mwana tata mwalimu santo. Papa simukimba onkangani nzambe na biso. Na yo tomoni papa kisolo kele, papa dialungana, papa dyangina kuntima. Papa toloba nini na ntango oyo. Manso ya biso yo yebi yango. Yo okoyoka kalibundeli ya batu na masumu te. Papa, leloza mkolo na gule, tuye, putituyoka matei. Oyo ezali bilei ya bomoi kati na bomoi na biso. Papa, kanisila biso atana kombo na yo, oyo, tukosale la kapamba te, bako seka kabiso. Ya mwana tuyiko mitika na mba kukono ya. Programi ni bandili suka, tutike wana mba kukono. Tukuhiko senga mingi. Oyo kake lingiyo, ya ngo papa tusenge kukisama na mukili. Na lingomba, na biso batu, na kombo ya tata mwana pe mwimo santo. Amen. To lekibo mwana programi ya benediksyon ya bana. Toko senga na batata pe ya bana toba protokol ba mema bana. Pe toko senga na reverend Dilubenzi pona kotambu sa program yango e oko kombine na makabo. Merci. Na kombo ya bino misato ya bule tata mwana pe tata mwana. Mwana kalati na tango oyo. Tomitiki na maboko na bino misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata mwalimu mosanto. Amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Écoutons la parole du Seigneur. Écoute Israël, l'Éternel notre Dieu est le seul Dieu. Tu aimeras l'Éternel ton Dieu de tout ton cœur, de toute ton âme, de toute ta force. Ces commandements que je te donne aujourd'hui resteront dans ton cœur. Tu les inculqueras à tes enfants et tu en parleras quand tu seras dans ta maison. Quand tu iras en voyage, quand tu te coucheras, quand tu te lèveras. Notre Seigneur Jésus-Christ a dit, « Prenez garde de ne mépriser aucun de petits enfants, car les anges au ciel regardent en tout moment la face de mon Père. C'est pourquoi notre Père qui est aux cieux ne veut qu'aucun de ces petits ne se perde. » Et celui qui accueillera l'un de ses petits enfants me reçoit. On lui amena des petits enfants afin qu'il leur imposât les mains et pria pour eux. Mais les disciples le repoussèrent et Jésus dit,
Laissez les petits-enfants, ne les empêchez pas de venir à moi, car le royaume des cieux est pour ceux qui leur ressemblent. Et il leur imposa la main. Nous voici tous réunis devant Dieu et son Église pour confier ses enfants au Seigneur afin qu'il les bénisse. Nous nous associons aux parents dans la joie qu'ils éprouvent pour eux. Élevez-les dans la pratique des commandements du Seigneur. À l'attention des parents. Au nom de l'Église de Jésus-Christ, je vous demande devant Dieu de me dire que vous avez réalisé que cet enfant vous a été donné par lui. En conséquence, vous avez l'obligation permanente de le conduire à Dieu par notre Seigneur Jésus-Christ, afin qu'il ait la vie éternelle en lui. Élevez-le dans l'harmonie en étant pour lui des exemples par les actes de votre vie qui doivent refléter l'amour et les enseignements que vous avez reçus de Jésus-Christ. Acceptez-vous de les élever ainsi ? Ingeta. Oui. Oui. Par la puissance de Dieu le Père et le Saint-Esprit, acceptez-vous vraiment que vous allez élever cet enfant selon la volonté du Seigneur et changer vos habitudes et votre comportement dans votre foyer afin qu'il grandisse dans la voie de notre Seigneur Jésus-Christ. Ingeta. Oui. Oui. Et maman Noria Diangiendam Fongo et papa Kaya Deka Eirontoma Paul, je vous reçois dans l'Église de Jésus-Christ, le Sauveur et le Bon Berger, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Que l'Éternel vous bénisse et qu'il vous garde. Que l'Éternel fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce. Que l'Éternel tourne sa face vers vous et qu'il vous donne la paix. Prions. Éternel, Père de toute l'humanité, nous te rendons grâce par ces dons bénis et sacrés que tu as accordés à ses parents. Aide-les afin qu'ils élèvent cet enfant dans la crainte de ton nom. Bénis leur foyer pour qu'ils vivent dans l'harmonie conjugale, afin que les petits enfants grandissent dans ta connaissance et qu'ils soient toujours les imitateurs et les disciples du Christ. Protège-les de tout mal, garde-les dans la vérité, la droiture et l'amour. Conduis-les à Christ, ton Fils bien-aimé. Réserve dans ton céleste royaume une place pour eux. Nous te demandons tout cela au nom de Jésus-Christ, notre Sauveur. Que la grâce de notre Seigneur Jésus-Christ, l'amour de Dieu le Père et la communion du Saint-Esprit soient avec nous au siècle de siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Na kombo ya tata mwana pe molimo santo to kosimba lisusu mokana mwa tata nzambe mpo totala ba teste ya meditation na biso ya mokolo mwa lelo kasi tokosala mwa rappel ete totangaki deja na psaume 101 à 5 pe tozwaki mokanda na exode chapitre 20 verset 1 à 17.
Nde natango boye tokotanga mikanda misato. Ezali mibale, mususu ezali repetu mukanda mususu tokotanga. Nde tokobanda na mukanda ya Jean. Jean tokotanga na chapitre 11 verset 47 kino na 53. Jean 11 47 53. Toko kende lisusu bongo na mukanda ya mibale tozwi yango na Ancien Testament na Genèse. Genèse 27 lisolo ezali kuna to histoire ezali molayi ebandi na 1 tina 46 kasi biso tokozwa kaka 40. Donc Genèse 27 verset 40 nde na susi ya koyeba likambo ninga ezali na ndaku okoye kotanga na yo Genèse nyonso na 27 wana. Pe mukanda ya misato tokozonga so na mukanda mwa Jean nde tokotala bongo na chapitre 2 verset 1 kino na 11. Donc tolobi Jean 11 47 53 Genèse 27 40 et Jean verset 2 et chapitre 2 verset 1 à 11. Na komba tata mwana pe molimo santo. Amen. Tout ça. Muzola kwa se ye mwana ye mwanda velela. Nzambe to tata simo kimbangu kyangani tuvutu difunde na matondo butu kebele sabala kyanvimba kadi lumbukiki ilumbukyangeye tukuba mene tukubiki dinitu tuzilwa kiva fulukiki kanti katuze iko bwetu fetu kubikila miela mietu idina twizi divantadisi ya kumpa sivo watukubika nzambe ame program kwa mono yena nga kiafua na komutela ma vantu alankangu kadi bankwa dimbu babingi bena kanti bukena vonge mumuntu sadilanga ndombe le devotata dodokolo wiza wabake fulu kadi mambu matwizi divava ka mambu mamuntu ko mambu mangeye katuvaiko ye masaa kuba kadi kanti ngeki beni utulonga mpasivo muntu kabakadi angudi dina kumvidule diela mpasivo twa ikale ikaduluki na kita sosa ngenzambi mpasivo twa mone moyo wa mvuya mvu kala ntwa disi wa programi kiki ngia ntukulwen tsukusuru muzora kwa se mwana etata mwanda velela. Amen. Kombo ya tata mwana pe molimo santo na ler na ngaya watozali 14h25 ya solo lelo tozali le 16 kasi toyebi na bolamu ete aktualite ya lingomba na mikolo yo ezali bongo kaka baze na mokolo mwa le 12 octobre banso toyebi le 12 octobre ezali nini pamba te meme na biso awa dimanche passé tomonaki déjà décor ya matei ezalaki awa ezalaki kaka décor elobelaki le 12 et to kompe na mokolo mwangu mwa le 12 tomonaki toto yokaki lolenge nini elekelaki biso et en plus matoi na biso ezali mingi na nkamba pe ezali na Brazzaville. Donc tozali ya kotonda makasi na mateya ya le 12. Yangwana lelo pe tozali toujours na continuité yango. Kasi le 12 ango ezali nini? Soki tokotala mwa mbangu mbangu le 12 octobre ezwi naissance nango na 1921 pamba te toyebi malamu ete moto oyo biso tofandeli awa lelo ezali bongo papa Simo Kimbangu. Le 6 avril papa bandi mosala
Oh, yazwa ki nan kolo yesu, to ebi swar malamu. Et après 2 mois, papa kangami, kasi lokola esenga kite ya kangama, akendeki na mbanza nsanda, kuna salaki mikolo, jusqu'à ce que tango na ye kokaki, azwa ki nan kamba lisusu. Nde le 12 septembre, to ebi ete ya kangama ki. Et to longwe wa na mbanza ngungu, jijme salemi, le 3 octobre, to ebi to fetaki awa, nde mokolo bakataki, jugement na ye, condamné à mort. Kasi le 4 octobre, le 4 octobre, Munguna azwaki makanisi ya kosala ndenge salamaki na nkolo Yesu. Esenga maki ete tata Simon Kimbangu, baba kayene kuluzu le 4 octobre. Kasi tentative wana esimbaki te. Nde to keina le 12 octobre 1921, babouaki tata Simon Kimbangu na ebale kuna na lutendele. Donc le 12 ya liboso ezwi naissance wana. Soki tokei na le 12 octobre ya mibale kuna tozali komona kufa ya tata Simon Kimbangu pe mbotama ya papa Simon Kimbangu kiangani. Nde le 12 octobre mususu ezalaki na 1999 oyo nzoto ya mawaki nzembo ekotaki kuna na lopango na Yelusalemi. Tala mwa bale 12 muke soki pe oyebi mususu ezali pe malamu. Alors nde yango ekomeka kosangisa biso awa to wuta dimanche nde yango ezali na biso na actualité. Kasi le 12 otokobetela 7 mingi mingi pamba te meme na banzembo na biso toyoki le 12 oyo ya 1951 nde yango etindaki biso totangaki mokanda na biso ya liboso ya psaume toyebi banso ete banzembo bana Israel bayembaka ezalaki banzembo ebele oyo ekomama ezali 150. Na 150 wana 100 eyebanaki bayebayembaki yango kasi 50 eyebanaki te. Nde na 100 oyo eyebanaki toyebi ete mokonzi David ye ayembaki 73 to 72 nzembo. Asafa ayembaki 12, bana ya Kore bayembaki 11, Moïse ayembaki moko, Salomo moko, etani moko, yangwe salaki 100. Kasi banganga nzambe musu balobaka ete 50 we yebanaki batute ezali nde ba mama bayembaki yango pamba te na tango wana consideration ya makasi pa ya mama ezalaki te. Me toyebi ete nyonso epesamaki na mutu ya David. Nde nzembo toyembi ya 100 eyembamaki na David. C'est vrai, toyoki malamu ndenge David ayembi nzembo wana. Ezali banzembo yembamaki na ba kategorie ebele ya kokumisa, ya masanzoli, ya mawa pe bongo na bongo. Ndenge kaka ezali epai na biso. Azo nzembo wana oyo ya 100 ezali nzembo ya kokumisa tata Nzambe. David akumisaki tata Nzambe. Pe asengaki ete biso banso tokumisa tata Nzambe mpona bolamu na ye. Pamba te ye nde asala biso. Nzambe azali malamu. Esengeli tokumisaka ye. Oyo biso tosali, ndenge tomoni ba tour de chant, ezali kokumisa tata Nzambe. Tokumisi Nzambe mpo toyebi bolamu na ye, toyebi bokasi na ye. Kasi eloko nini tokoloba kuna? Tango tozali koloba Nzambe, Nzambe ezali non commun. Non commun, c'est-à-dire quelque part Nzambe mususu bazali to ba Nzambe pe mususu bazali. Mais Nzambe oyo tata na biso David azali kokumisa ezali to bana Israël ezali bango bande kokumisa Nzambe ya Abraham, ya Isaac pe ya Jacob parce que bango bauti na lignée wana.
Or, biso toyemba kanzembo ete nzambe abongwa nakate. Nansi koral de dija yemba nzembo wana, ozali nzambe wabomoi, obongwa nakate. Kala babenga kiyo nzambe ya Abraham, Isaac, Jacob, kasi lelo, obenga mi nzambe kisolokele, dialungana, diangenda. Sadi nzambe abongwa nakate. Natangu na biso, balobi teke nzambe ya kisolokele te, nzambe kisolokele. Meme mutu azwaka nzembo wana, achaka ya, kasi ye moko tata molimo santo akorija kiye. Et donc, biso lelo, soki to lobito kende, to pesa kombo na nzambe, biso tozali kokumisa directement, tozali na kombo nini obiso tozali kokumisa la nzambe. E, tozo yeba ete, papa kisolokele. Papa di Alungana, papa di Angenda, bango misatu, c'est papa Simon Kimbangu. Donc, biso lelo, tozali kokumisa papa Simon Kimbangu. Nzambo yo zali kokumisa sengeli yo yeba ye. Soko yebi ete, kruaya ke yo zokumisa nzambe, nzoko zokumisa eloko mususu. Nzoko zokumisa nzambe mususu. Yangwana tozala fier, ya kokumisa nzambe na biso pamba te, to yebi ye kombo, to yebi tokomona ye wapi. Toko pesa ye mituna, ako yano la biso. Yako pesa biso ba devoa, toko sala yango. Na kanisi, moto na moto, esengeli, aye baka nzambe, oye ya zaliko salela, oye ya zaliko kumisa. Na kanisi, kuna toleki. Toyaki kotanga, mukanda na Exode. Epai wapi tomoni, mibeko zomi, miatata nzambe, mikomami. Tozana intere mingi ya kutosa mibeku. Toyebi ete histoire. To lokolo bizo toko zozaliko landa ezelia bandeko ba Israelite. Pambate toyebi malamu ete nzambe na biso. Papa Simon Kimbangu. Yenda yebi si biso. Ete na mokili nzambe alobi defwa. Alobaki liboso kuna Israel. Elelo azako lobe pa ina biso. Makamboyo, mibekoyo, yenda pesa ki bango. Bazalaki na pasi, abimisi bango, apesi bango mibeko, ligne de conduite. Lelo biso pe tozalaki na pasi. Tozalaki kolonize na bamboka na biso. Olieto kendo kozala kolonize pa imsusu na bamboka na biso moko. Nzambe na biso tata Kimbangu, yenda longola ki biso na bowumbu wana. Azui mibeku, apesi biso. Loko lezali kaka ye, apesi biso mibeku. Eske, nga ina zali kotosa mibeku? Eske yo, ozali kotosa mibeku? Soko ozali kotosa te, esengeli, totosa mibeku. Pamba te, nzambe siko ya zali, ezali mobeku. Mibeko, ezali zomi. Tozali peli susu na mibeko ya lingomba, ezalaka 12. Pe maloba na bango ezalaka toujours mobeko. Kasi otoko telemela lelo mobeko o ya liboso oyo totangi na verset 3. Elobi boye okozala na banzambe mosusu te. Nzambe aboyi liboso na ye nzambe mosusu. Ndenge toloba toujours ne bandeliete banzambe bazali ebele. Nzambe ye muka zali ko reconnaître. Ete banzambe mususu, andeor na ye bazali. Yangwa aboyi, aboyi, aboyi. Nzambe mususu, liboso na yete. Batata ba mama, nakansi mukanda mwa matie, emeka kaka empe, kono belabiso likambongo na mwa, mozindo. Matie 6:24. Balobi, okoza na 2 metre ete, paske so oza na 2 metre, oko linga moko, oko boya mususu, oko air mususu, eko simbate. E, nzambe ye moko na mukando alobiete, ya zalaka na zuwa. Ya wana batata na ba mama, tango biso toyebiete, nzambe na biso, nzambe na ngai, nzambe na yo, papa Simon Kimbangu, koluka lisusu nzambe mususu te. Pamba te, oko yebate, nani ya kolongola yo na danje o yo koza anango. To nani yo azaliko pesa yo kimya na makamu nyoso.
yangwana ngana yo totika soki tozana nzambe mibale tolungwana na likambo wana nzambe be moko ndenge moko alingeli yango na kanisi kuna toleki totanga ki mokanda na Jean esika toke komona lolenge nini nkolo Yesu amona ki pasi nkolo Yesu ayena mokili akimi na Egypte pamba te bitumba ya nkolo Yesu ebandaki banda bomwana bitumba na ye ebandaki banda bomwana akene Egypte suka suka azongi kasi banganga nzambe bazalaki toujours na makanisi ya mabe pe bato mususu nde totangi ba farisee bazalaki na makambo ya mabe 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 envers nkolo Yesu kasi toyebi ete na mokili nzambe azalaka na ba programme na ye tango asali programme esengeli yango ekokisama kasi biso bato nde tokokisaka ba programme wana pamba te yango eyelaka nde biso bilaka ya malamu ezali ya mabe pe ezali tokoloba bilaka ya malamu to ya mabe ndenge nini nkolo Yesu ayaki mpona kobikisa mokili kasi esengelaki aleka na nzela na kufa bilaka ya mabe nkolo Yesu fa kufa maintenant na kokokiselaka wana ntango yo okokiselaka wana okweyi na ngambo a propos ya sujet oyo mokolo mosusu tozalaka na masolo na papa pasteur moko na mekaa kotuna ye nalobi papa pasteur esika oyo na komprenaka yango vraiment malamu te koma makambo ezali programe ya tata nzambe asali nkolo Yesu esengeli akufa ndenge programe na bango ezalelaki kasi ndenge nini Yuda fwazwa etumbu ya ndenge wana alobi fobondelaka mingi mpo ete bilaka ya tata nzambe oyo ya mabe ekwela yo te bondelaka mingi tala likambo wana ekende kokwela Yuda ye akoteka nkolo Yesu mais ezalaki déjà prévu yango wana soki papa di alunga na bandeke kotinda biso ngolo mibisambu eza na tina sadi tobondelaka mingi bilaka ezali ebele kasi kokokisa bilaka ya mabe te ndenge esalamaki na nkolo Yesu ndenge moko kaka esalami na tata Simon Kimbangu tata Simon Kimbangu aye abandi mosala ya kobikisa bato kasi ekipe mosusu emoni yango mabe na demwa kaka tentative ebandi toujours banganga nzambe suka suka akokanga mapapa Simon Kimbangu condamné à mort jusqu'à ce que akomi kuna na Lubumbashi ndenge toyebi histoire tolobaki ete na badate nyonso tokolobela mingi to tokoretenir date ya le 12 octobre 1951 na nkolo Yesu ezalaki bongo kasi nkolo Yesu apesaki elaka ete yakei kasi mosusu akoya nde moto yango nde papa Simon Kimbangu ye toza kolobela kasi tokomi na le 12 d'abord le 4 papa abimi na ye na boloko basoda bakamwe babandi kobanga pamba te bakonzi bakozwa bango na problème babondeli tata Simon Kimbangu azonga tata Simon Kimbangu azongaki te surtout le 4 mokolo oyo adesidaki ete akozonga lisusu te mpe atikalaki kozonga te jusqu'à ce que le 12 wana toyebi mayi masalamaki kasi tolandi banzembo ebela awa ezoyebisa biso ete
tata Simon Kimbangu, ndeye wana tata Simon Kimbangu kiangani. Likambo ya le 12. Akufaki, abotani. Mission ya zwaki pa nkolesu. Ndenge nkolesu alubaki, ete ye aye libela. Aye libela. Tata Simon Kimbangu. Ye wana papa di angenda, ye wana papa Simon Kimbangu kiangani. Likambo wana ezali kambo ya makasi. Pamba te, tangu nzamba, yena mokili. Eko zana le likambo moko, oyo eko leka mayele ya batu. Na nkoloso ezala kindenge nini? Mama Maria Zumo Kumba, me ezala ki ya Joseph te. E leke la ki meme batu ya science, kino mokolo mwalelo. Kombo mutangu yoko bote mande wana me ezali nzambe. Ndenge moko tata Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu aye alobi akubota malibu na 1918. Kaka ye moko papa Simon Kimbangu ye lisusu na 51 compliqué elekeli batu likamo ya kokamo kasi ezali nzambe. Tolobi ete likambo na biso ezali ya le 12. Mais le 12 est bombi secret nini. Le 12. Bah, date est zébele, mais le 12 ou kaka. Secret nini est dans le 12. Na yo kaka yelu sele mouta yemba anze mbwana. Wafwa mou le 12. Wabutuka le 12. Kafwa naneye mouto ko. Or, mouto akokani na mouto te na mokile zaga nzambi. Na kufuye Bible, na keneko mwone sika moko na Apocalypse. Mukanda na Apocalypse, tuwebi ete mutakoma, mukanda wana Jean. E Jean, apotre ankolo Yesu. Ndeko na ye, apotre ankolo Yesu. E parmi, ba yeko linyon, so muta anuna ki mingi za ki Jean. Tango bakangye na isanga ya Patmos, nda mwona ki makambo akumelipso na Apocalypse. E makambango, yango tozo vivre lelo. Lelo makambo ya Jean yango salima. Me mukanda ngwe za lakande mwa komplike mingi. Paske makambo yozo loba. Eske ezali penda ndengwana. Paske za ba profesi. Soki tokei na Jean 7. To mekana kotala. Paske tolobi tofandeli mokolo ya le 12 wa lelo. Apocalypse. Nga la Bible nanga bakoma koyebisa sekele. Donc eza ba secret. Mais makambo ngo ekomonana pe ezo monana. Exemple, likambo ya Yerusalem ezo kita. Jam da monaki, mais bisonde tozo vivre yango lelo. Soki totali na Apocalypse 7. Na premier verset qui n'ont la huitième verset. Balobi boe. Ekolo yasika yanzambe. Ekolo yasika yanzambe. Or, ekolo yakala yanzambe nini? Israël. Bongo yasika. Sima yamakambuwa na natali lisusu. Namoni ba angelu minei. Ba telemi bipayi nyonso minei ya mokili. Bakangi ba porte, bakangi mi pepe nyonso mine ipo, mokote eleka na mokili, to na ebale monene to, tope na banzete. Bongo na moni angelu mosusu awuti na epai moi ebimaka, asimbi kache, asimbi kache. Kache ya nzambe, asimbi kache ya nzambe ya bo moi. Abeleli na mongongo makasi epai ya ba angelu minei oyo bazwaki nguya ya kosala mabe na mokili pe na ebale. Alobi bosala mabe te na mokili to na ebale. To na banzete ti tango tokosilisa kotia kache na bilongi ya basali nyonso ya nzambe na biso. To bapekisi bosala mabe te
poto zo tia ba kache. Bato oyo bazwa ki kache na bilongi na bango, bazala ki 144 000. Ya mabota nyonso ya Israel. Elinko loba 12 000 na libota. Batangi 12 tribus nyonso ya Israel. Poto ebete 12 tribus ezali bana ya Jacob. Ya mwale to lobara 12 tribus d'Israel. E na mokanda oyo balobi kache yango. Batiaki kache na bilongi ya batu. Me batu batiaki ba kache wana. Batiaki kaka na bana ya Nzambe. Ndenge mukando elobi. Me batu wango sali bazozo na libota moko 12 000, 12 000, 12 000. Tolobi to vandeli mukolo ale 12. Kuna bazobi d'abord 12 tribi et na tribi moko bazozo 12 000, 12 000, 12 000. Ba tata na ba mama Bible oyo eza na ba code, surtout Apocalypse eza na ba code. Kasi biso tozwa ki chance pamba te toto zana chance pamba te oazali ko tambusa biso Nzambe. Ye mutatambusa ki ba oya kala. Makambo to tangi awa 12 tribi lelo ezala ka susu te. Soko ke na Israel okomona ba tribi oyo te. Kasi papa de ngenda Alexek biso code ndenge nini ya ko décoder yango. Alobi esika nyonso ba tie Israel yo longola. Esika nyonso ya Israel longola. Soit kimbangise, soit mikina biso ya Congo. Bongo bato oyo soko luki bango lelo ko mona bango te. Kaso ko mona bango na mikina biso ya Congo. Tolobi bazwa ki kache. Kasi kache yango bato bazwa ki yango bazwa ki 144. 144 000. Tolobi tozo lobela lelo mokolo ya le 12 octobre. Soko zwi nzembo oyo. Wafua mule 12. Wabutuka mule 12. Kafua nane muntu ko. Orke mikole lega ki kuna. Feza la ne pase. To yemba ki nzembo moko. Lokola nasili koti ya bandimi banga bilembo. Etikali moke na sepelisa bandimi banga. Pwete na tangwa suka. To kota lana elongi. Oyo soki oza hikombo ya kimbangu. Oko bikate. Bible zoe satoli kambu ya kache. Nzembo to yembi. Ezoe sabiso ete oya kozane lembo wana te. Akobika te. Elembo wana, nzembo nakitozo yemba, ya Simo Kimbangu. Kasi toke kozwa, oya botami le 12, oyo akufi le 12. Zero, erepresentara eloko te soko eza yango moko. Soko longoli wa 0 misato, oba tena sima 144. Okozwa 144. Siko soko zwi 12, oyo akufaki, o mitiplie na 12, oyo botami, okozwa combien? 144. Tala kache ya Nzambe ya sika batu wazozo yango. Eske yo zana kache ya Nzambe? Eske ngana zana kache ya Nzambe? 144. Paske soko luki libote nyosu ya Israel okomora bangote lelo wazali hao. Na lingomba wa ya tatamo li momo santo. Mekasi. Yo zui kache yango. Uzo sayela ngwendenge nini? Esko zola nda tata molimo santo comme il faut babi libota ya sika ya Nzambe yangwana. Soko zana kache ya 144 te. Ikeleve. Oko bika te. Na tango asuka oko bika te. Or tango tozali tango ya suka. Papa tuni ndenge ni toyebi ete twana tango asuka. Pamba te bilembo. Nzembo bayemba ki derrière makuna na Brazzaville. Balobi bilembo ezali komona na yango elakisi ete tokomi na suka. Batata pe ba mama. Nzambe aza na programme na ye. Eske ngana yo toza na ye tozwi bilembo na ye. Pona kokokisa makambo oyo ya kitoko toko kokisa oyo ya mabe. Pamba te nzembo na yo kaka kuna na jeteki. Basusu balobi ete, biso toza sima ya tata molimo santo. Me basu babi, batika lika wapona kubungisa ye.
yo zo bundisa tata molimo santo to ozo kokisa bilaka ya tata molimo santo soki ozo bundisa ye soki na zo bundisa ye esenge na ye ba ete nzambe bitumba nyonso alongaka abundaka alongaka kaka okolonga te ngai pe na kolonga te oyo ezali tango na ye bayuda basalaki nyonso kasi esimbaki te nakanisi kuna tokoki na biso mpe koleka totangi histoire ya Esau na Jacob tata na bango Isaac tozoyoka ndenge papa azobetela ngo sete mikolo oyo histoire wana vraiment ezolongwa te na monoko ya papa pourquoi tozwi histoire yango c'est vrai batata na bamama ndenge nga nazolandela maloba ya papa modeli ya azozwila likambo ya kunzulu on dirait biso tozwila ngo mpenza ndenge wana te yango papa azosala biso siko rappel tala Esau na Jacob ezalaki ndenge nini mais banganga nzambe tango bazolimbola chapitre oyo bazoloba biso malamu Esau mwindu Jacob mundele ndenge wana nde bazolimbola yango tango oyo mutu mwindu esengeli olamuka pamba te na 2019 papa alobaki na biso boye tango ya Jacob esili banso toyokaki sikoyo tango ya Esau sikoyo soki banganga nzambe bazoloba ete oyo tango ya Esau nde biso bato mwindu kasi soko landi na histoire oyo Esau azaki na makambo moko mibale oyo nga na moni awa yango mpe penza esalaki ete aperdre mwa bokonzi na ye bien que azalaki deja sous malédiction remarque ya liboso ya Esau négligence ye aza kulutu kasi azomona ne ekibokulutu ondire bo eza nango ntina te akabi bokulutu na supo madesu nde toyebi histoire oyo tata lobi ngai nalini nakufa kasi kende oboma nyama mpo ete nalia napambola yo manevre c'est-à-dire retard ndenge kaka mpe biso bato tozali biso oyo tozali awa mpo ezalaki Esau lobi mais lelo biso likambo papa ndenge azondela lobi awa ndenge azozwila likambo ya kunzulu eza mwa ndenge mosusu par rapport na ndenge biso tozwila yango papa azotia ngo na esika moko ya ndenge mosusu c'est-à-dire likambo ya kunzulu ekoa porte biso bolamu mais est-ce que toza na baretard ya Esau te toza na négligence te pamba te eloko ebomaki Esau retard na négligence à perdre or tango oyo nde tango na biso batata na bamama esengeli tolamuka pamba te makambo nde yango ezali koya tata molimo santu aye mpo na kolongola biso kasi biso nde topesaka retard pamba te soka papa alobi na gauche biso toke na droite ntango ya koloba na droite biso totelemi na katikati mwaye makambo etambola eza te Esau baretard meme biso awa tosalaka remarke awa na biso tozali na poto awa ere ya mosala torespektaka ngo makasi pamba te mundele mais soki ekomi zwangaka eglize tozwaka eglize toke epai mosusu te nayoka papa passe secrétaire alobi esika oyo bapesa biso yango de 10h à 18h esika oyo lelo natali tobandi kilt 12h20 mais or elobamaki boye ete lokola 10h tozwi sale ntango tokobongisa 11h nde tobandi programme yo mitala nga mpe na mitala likambo ya retard
okokane ezaute ngana kokane ezaute siko musala ona ya kunzulu ekoporte biso bonheur est-ce que makambo ezau ekomona na nakati te ekomona na to ekomona na te bato na retard biso bato mwindo berere na biso est-ce que tozo corriger toto o corriger te siko tant tozo pesa retard Tata molimo santu mtazo zwa retard to biso pamba tetozo déclarer bila ke zo wumela ndenge na landaki mate ya dimanche oui non non ya ma ya mercredi Tata moté ya lobby vitesse o biso zoza ngo lelo vitesse oyo eza vitesse ya makasi pamba te likambo ya nkolo esu po yebana na mokili c'est 300 400 ans donc 3 4 4 siècles Mais biso likambo tata simo kimbango siècle koki kaka siko mais ta la vitesse likambo epanzani or ngolo so mi lobela ngo déjà ete esengeli mikolo ya mukuse sokite ba ponami bakobunga kasi ta la biso ba ponami bazo sala ilande wana négligence likambo ya négligence ezam so makasi likambo ya retard nde wana kutu tokolobate To wele laga oya mondele. Me oya biso moko mawa. Ba tatana ba mama. Tango yo. Ne tango na biso. Tozo yoka. Lo lenge nini papa zolo ba pambate. Quatrième génération. Ne yango yo. Yamitano ezalite. Yango. Etinda ki biso. Toke no tala. Lisolo yankolo eso oto tangi na jan. Ezali lisolo. Oyo nkolo yesu. Ba invité qui bango na fête. Kolo yesu ake na fête. Mama Maria Zalaki. Donc peut-être kolo bezaki fête moko familial. Pa mate na mama Zalaki na ye moko nkolo yesu. Ba lobi na ba ye kolipe ba Zalaki. Kasi elo ni ne mona ni kuna. Nkolo yesu abandaki nanu kosala makamu na ye wana ya bo ya bo nzambe te abandaki ango nanu te. Azaki déjà envoyé Kolinaï. Ba fete et sili. Masange sili. Tango masange sili. Mama Marie a ke okpre en kolesu. A lobi na ye bazasuna masangate. A lobi. Mais maman ou likamboni nangaï. Parce que tango na ye e koukaki na noté. Mama abimi na ye. A lobi na ba. Ba serveur. Bosala kaka oyo ya koyebisa bino. Mama Maria kena ye nkolo eso atikali wana na bato wana. Ah, oyo equation oyo. Suka suka apesi ordre. Bo botonisa biloko na mai. Bato wana ba exécuter. Suka suka ale zwa kendo opesa na mukolo fete organisateur. Akeya meki boy. Oh, masanga kitoko. Ba pesi bato Kasi bato mususu, bazanga ki esika ya kotia lizuma sanga wana pamba te ba mimelela ki oyo ya mabe. O ba melaki liboso, ezalaki susu ki toko te parapori ya oyo, nkolo esu, abongo laki. Nini, toni kolobani esika wana. Mokili oyo, ezali na pasi. Mokili oyo, ezali na pasi. Moto amona ni oyo kolongo labiso na pasi. Toyebi malamu ete, meme ko lia na biso. Biloko tozali ko lia. Ese ebeba. Papa lobi kutu nyonso to lia ke ebeba. Kasi to sala nini. To bonde la ravan to lia. Sadibi eloko malamu, ya malamu ezate. To bonde la ka avan ete to lia. Siko yo moto amonani. Tata molimo santu. Yenda zolongo la biso na pasi. Ndenge nkolo esu. Abongo laki. Kasi, konsigne za moko. To sala kaka, oyo yako yebisa biso. Na mitu na kingabi, eske batu wana, ba server wana, ba yeba ki nkolo esu, ba yeba ki yete, pambate, nkolo esu sa one panzana ki nanute, ba yeba ki yete. E, ba lobi ete mirakle pe alibo son nkolo esu sa sala ki yango wana.
ba tata pe ba mama wana tata zo koyeb sabiso ete akosala likambo oyo nanu esalami na mokilite. C'est vrai to yebi pe likambo yango te kasi tangu likambo wane kosalema yango mokilimo oyeba oyo vraiment nzambe kasi na contexte ya likambo to tangi oyo ba yekoli to ba server wana ba igize kitaki oyo nyoso alobela ki bango lelo likambo ngo eye nangana yo est-ce que tozali ko exécuter oyo tata molimo santo azo ebisa biso pambate ya zo senga biso makamibale kaka mabondeli pe misala yango wana kotonga nkamba lelo toza na kunzulu eto yoki mikoleleka kitango azo tuna bande kuna biso bankole azo tuna bango elekela kindengeni nezala kindengeni bobondo sala bilanga ndengeni mama kutwe posa bunga ndengeni lelekela ngatuni bango tango bobondo kolona bilanga ebando kola ndengeni mama ngo esprit ya bia papa biloko bandao sala 3 jours biloko koli patata ba mama est-ce que toyebi secret ezana kunzulu ngana yo toyebi yango te. Est-ce que makambo 3 jours kwene ko mona na to ko mona na te to yebite kasi balobi to sala kaka oyo yako tinda soki ba server ba yebaki nkolo esuti ba yebaki yete kasi ngana yo to yebite tata simoki mba ngiangani nzambe molimo santo bongo pourquoi to ko sala o biso to zolinga pourquoi to ko sala o ya lingite pona bolamu e ya katikati na biso biloko nyoso zo lego lia ya mabe biloko eko sepelisa mokili nde biloko yazo kosenga biso oyo ya kosalela biso oyo yazali kosenga biso tosala kasi okomona ete papa asengi makambo mibale swat ngai nazosala moko wana mosusu nazosala te tokokai na ye te swat asengi mibale ndenge azosenga mibale yo bakisu oyo ayo misato tokokai na ye te kunzulu wana ezalaki liboso ngana yo toyokaki lobi awa nini ebomaki yango makambo wana ngana yo toza nango te oyo ebomaki kunzulu liboso ngana yo awa toza na makambo wana te soki toza nango tala ntango yango oyo tosala kaka oyo yasengi mpo ete bolamu emonana to produire ntango tokopesa bato balobi mekala wana bozalaki wapi tosi toyoki mateya ya mabe oyo eza kati na mokili awo kasi mokili ezali kozela oyo ngana yo tokomema kasi ya kondisio moko tosala kaka oyo yazosenga attention tokozongana ya makambo esau ya negligence na retard pamba te biso bato mwindu bashampion na makambo wana batata na bamama likambo na biso si eye sikoyo biso moko kaka biso moko soki tokenda negligence biso kaka nzambe abongwelaka te nzembo moko deja yembaka kuna aza na nguya ya kobongola mabanga ekomi bato bapakano bakomba ndimi biso tolongwe ndenge abotolaki na bayuda parceke lelo biso me liboso ezalaki na bayuda aza capable yango wana tata na biso ye wana asi azwi elembo kache ya 144 asa bambi biso sikoyo tosala kaka oyo yazosenga mpo ete makambo nyonso makokana nkolo yesu ntango na ye ekokaki nanu te me asalaki yango toyebi mpe ete tata ayebisaka biso ete azozela ngonga kasi soki biso tosali kaka oyo azosenga biso nane rien de temps makambo mpe echange tomoni bolamu oyo tozela banda kala emonanaka te tata na bamama tala mwa likambo yo telemeli wapi ngai mpe natelemeli wapi na kokontinue kopesa retard ndenge ya ezau to esengeli na change na kosala ndenge batindi to na kosala te eza na likambo eza na makolo na biso nakanisi
pour être tout recadré maté à l'abisso. Nzembo moko, deuxième tour, il y a Koreki. Maman, tout ça, on a posé un message. Na ebi ke beli na noté, kasi tout ça, on a posé un message, Joana. Deuxième nzembo ya Koreki. Et l'autre, tout ça, il y a bête la sete, tout thème na biso. Renouvellement ya confiance na biso, et pas ya tata Simo Kimbangu ki angani. Moussous wako yate. Nambanzan sanda, alobi boye. Koya ya tata Molimo Mosantu. Tata Simo Kimbangu kiangani. Ezan pona kukogisa. Makambo nyoso oyo nzamba la kabiso. Siko azo pesa ba ligne de conduite. Azo pesa ndengeni toko tambola. Merci Koreki. Nakanti Banso Tolandi. Tokumisi Tata Simo Kimbangu. Tomoni mission na yendenge zali. 70 ans na ye ekoki. Sikawa likambo zali pa inabiso. Soki ba organisateur ya fête ba yebaki mozindo ya nkolo esute. Kasi biso to yebi mozindo ya papa Simo Kimbangu. So to lobi to kena ba témoignage wa mutu na mutu aomona zana témoignage na ye. Oyo amoni oya confirma e papa Simo Kimbangu ki angani. Donc eniko loba ete to yebi na bolamu bo nzambe ya papa Simo Kimbangu ki angani. Kasi tangu ya tindi. To adapte ezaleli ya baniko na biso. Basala ki ba yeba ki ete me basala ki. E rezite monana ki batu basepela ki. Oyo pe papa zali ko tsenga na biso toko kisa makambo na mibale poto mona bolamu atindi mabondeli na misala to mi pesa na makambo yo mpoete to mona bolamu na biso to silisi bo na komba tata mwana pe Molimo Santo amen to tele mato bondela tu samba munkumbwa se mwana imwanda velela sedie to mazulu nkumbo ko yazituswa kimfumo kya kukiza Luzolo lwa kulwa vanga vantoto ni koko zulu. Dia kwetu kwa lumu kwa lumu tuvana lumbo iki. Utu yambu la mambi meto bontu beto mpeto ya mdi batu vengi mambi. Kututuala ni mna umpuku muni kukanti ututani na mna nkwa yambi kadiki mfumu yiki yaku. Yengolo yenkembo yenzitu subi ya mvu, mvu ya mvu. Mungumbwa se mwana yimwanda velila. Amen. To singi nzembo. Mi kwikizi bilang kilulembi wilanga mi kwikizi bilang kilulembi wilanga mambu mane moilunganga fu
afana. Meti tangwanga fuku ye mwini. Bana bame. Mambu mame mai longanga fuku ye mwini se kumiwa kwa meti tangwanga fuku ye mwini banaba. Et nous avons fait la kinga et sili, leto sengi, na moto oaza en la suite ya programme. Merci. Na kombo ya tata mwana pe molimo santu
to koti na deuxième partie na biso ya culte na biso ya mokolo mwalelo oyo tozali kosala continuité ya milulu na biso ya le 12 octobre nde na yango lokole za bomeso na biso toko pesa to tokosala rappel na ndenge première partie esili koleke la biso papa atei biso ezali bongo papa longi papa diafwana jeff atangeli biso na psaume 101 à 5 na mibeko atangeli biso na exode 20 1 à 17 Mikanda naye azu yango na Jean 11 47 53 Genèse 27 40 Jean 2 1 à 11 To pesa tata pasteur Mbote na komba tata mwana pe molimo santo na komba tata mwana molimo santo merci nde to bengi ale kaliboso pona suite a programme. Kombo ya tata, mwana, petata, moli momo santo. Avant, ya ko continue na ba salutation. Tokumisi, papa Simon Kimbangu Kiangani, a pesi biso privilège ya ko sanga na mokolo na lelo. Elongo na baninga, ba outi voyage na nkamba, pe ba susu, ba outi na ba paroisse mosusu. Baye bazongi ezali esengo pona biso baye bakozonga na ba paroisse tango bokozonga na ba paroisse respective na bino bo mema mbote ya biso baninga na bino na kati na paroisse ya Paris Saint-Denis tokozala na commentaire te pona mateya mama azali mama akolendisa biso Na mokolo monene ya le 12 pe mate ya oye pe sami. Yangwana, tango toko zonga nandaku. Po lelo ezali mokolo ya ye. Totanga na Ezayi, na lebi 55, 55, 6 à 13.
tokende kotanga ekomami boye natina na mokolo na lelo na double événement oyoyo epesa melibiso nzambe azali lumière nzambe azali vérité logique ya nzambe ekokanina ya bisoté yangwana mokolo oya monene eleki entendement pe logique ya moto papa Simo Kimbangu alobali kambo yangwe salami na 15h 15h ekoki akei alobi akobota maabotami soki biso tolandi ende balobi na kati na mateya banzete ekobetela biso maboko Kimbangiste, soki tolandi maye papa Simo Kimbangu alobi na biso banzete ekobetela biso maboko pe elonga ekozana na biso ya libela wanande ezalaki poete tokoka kobakisa yango pe kobeta sete na maye oyo esila ekopesa mela biso toko continuer na ba salutation ndenge tokosalaka tokosenga na baninga na biso bana esika banso bozali botelema po tokoka kopesa bino mbote ya lokumu. Pesa bande konabiso mbote na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosanto bovanda na bino Kimbangisme oye mingongo na biso nyonso ekiti Kimbangisme oye Kimbangisme oye Kimbangisme oye. Espoir du monde, Église. Nkamba Yelouselemi oye. Nkamba Yelouselemi oye. Nkamba Yelouselemi oye. Selemi Dikundanga, Tata Nzambi, Mfumu Yisu, Ye Tata Mwanda Velela. Tata Mwanda Velela oye. Tata Mwanda Velela oye. Tata Mwanda Velela oye. Simoni Kimbangu Mwanda Velela Wazola Walembizola Kaka ye kaka Yandi kaka Yandi kaka Yandi kake. Batata na bamama na sende ni na baninga oboye. Miso na biso ezali komona. Tozali komona ke tozali na kati na biso awa na mama na biso. Mama conseillère direct. Mama ye! Bongo yo ozo lobate siko yo okangi munoko pona nini? Mama ye! Mama biso bana na yo na Saint-Denis tozalaka na esengo mingi tango nyonso koyaka tokobengaka olobi alors c'est quand mokolo oyo ntango otiaki yango ezalaki nsai ndenge papa alobaka nsai tolekisi yango na baresponsable bamouvement nyonso tozalaki kaka kozela obeyo mama ye mama telema po biso bana na yo na paroisse ya Saint-Denis Bilobe ba champion te pesa yo mbote ya lokumu.
sa maman conseillère directe mbote ya kafu kafu eyo kana na Brazzaville tina nkamba Yerusalemi na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosanto Mama kozala kaka ya kotele mapo na kozwa mbote ya sa divinité.
Tobongama aprenze bonabuso ya kolela poto pesa mbote ya lokumu na sa divinité na kombo ya tata ya mwana pe molimo mosanto. Zala Kimia Potoyoka exhortation ya Mama Nabiso. Tobondela. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Nzambe na ngai nini toloba na mukolo ya lelo ya le 16 octobre 2022. Au banda le 3 octobre, le 4 octobre, le 12 octobre, ndenge baseli kote ya biso. Badate historique, kati na lingomba na biso parmi tant d'autres nzambe na ngai. To sangani nesiko yo papa, opesi biso souffle de vie. Bobele na mawana yo po mon kote ya koki, komi benge te yazali mwana na yo ya solo. Kasi lokolo pona ki biso to sala kati na ilanga na yo, lelo la musi biso to sangani kati na siko yo, na paroisse ya Paris Saint-Denis papa to pesio merci. To yaki na basani ya pamba to lebile ya bomoi. To sengi kake koka kozwa esika kati na mitema na biso. Bipai to wuti to yebi. Même na tangu to zalaka te to bota makate me to yebi histoire ya bakoko na biso ti na moyi mwalelo lingombo ebisika yango euti to yebi te zalaki na likolo ekiti na se malgré mokile konzi makate kasi to zana kobanga te po to yebi yo nzambe kotikala kaka nzambe e solo ekobimo grand jour Oyo mokile ko kamwa. Nzambe na ngai tango ekokipa na koswana bana na yo. Nazali nani? Nazali akokoka te papa boko kisangai. Pweto na koloba ewute pai na bino kase ya la posa na ngai te. Kimia to sengi na banzoto na biso. Poso ki nzoto zana kimia te molimo kozwa kimia te. Pesa biso makasi poto sale la yo papa. Tala kufa. Tala maladi, makambu ya ndenge na ndenge papa, oyo tozali ko vivre. Me lokola bosibo lakaki biso, il faut tomona yango. Po soki tomoni te, biso bato ali boso tokoloba, me balobaka na biso boye. Papa tosenga kabolimbisi. Zala na biso banda tango iti tango eko yewe ilingi bino esalema, na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Amen. Kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Paroisse de Paris oye. Saint-Denis oye. Saint-Denis oye. Papa Simon Kimbangu oye. Papa Simon Kimbangu oye. Papa Simon Kimbangu oye.
ba tata na ba mama malobe ko sala mingi te po biso moko to yebi ba place oye ko sala kaya biso te soki ba pesi biso heure malamu to respectaka ba tata na ba mama to yaki na basani ya pamba papa mote ya siliko lesa biso kitoko ko banda date ya le 3 Toyebi yango pona kuzonga na simate le 4 et le loto zali to sangisi badate nyoso wana ti to komi le 12 octobre 1951 Ya solo to zali na lingomba ya molimo Nzambe kokosa kate Batu boni kati na mokilio ya tana masolo ya pamba to yokete. Pasteur Boyalobi ayebi saka baboti na yeki akobota malisusu. Lingomba oyo euta na lola ndenge to yebeli yango. Mais loko les ali fondé par un noir yango to moniete Ennemi ya liboso ezali nani? Mutu mwindo, eh? Meloko yo mundele asali, topesa kayango plus de valeur. Ou bien soki mundele alobi, yango toko tosa kakuleka nyoso. Papa Simon Kimbangu azali molimo santu. Apesa kabiso promesse. Kia yeye kuvanda na biso libela na libela toyoka to toyoka te papa Simon Kimbangu akufa te azali na biso ti na moyo mwalelo ti lobi kuna akuzala kabele kati na biso pamba te azali nzambe papa Simon Kimbangu ndenge toyebi Le 3 octobre, Azalaki condamné à mort pour avoir fait quoi? Bakangi est 30 ans. Bamonaki pe oyo bamonaki. Ayebisaki pe bateau bazalaki naye na kati na chambre. Apesi heure naye ya kokufa. Ba tata na ba maman. Na 1951, ba papa bango misato, ba botaki bana na bango. Toyebi histoire. Ba tata na ba mama. Makambo mususu tango toko lobaka, eske tozalaka na conviction que tu zali vraiment na lingomba ya solo. Papa motei atei biso. Ake na muzindo nyoso. Lelo yo lingomba o izalaki komona na lokola eloko pamba. Metomoni te topesi civilisation na mangomba ebele. Na tangu tozalaki kokola soko moni jeune fille na kitambala na mutu directement yebike oyazali kimbangiste. Me lelo mangomba mingi la plupart na koyoka kaponano na kenda lingomba mokote. Ti na koli na ngai lobana ekumenisme. Lelo mangomba mingi bakomi kolata bitambala. Tozomona to tozomona te. Tobandi na biso ntinsani. Ba offrande ezalaka nango koexiste depuis. Tobandi ntinsani diangenda muyibi. Me bantinsani yango ekomi partout to ekomite.
tozo laksa civilisation yandenge mususu. Parce que tokonzi makayangote, memo kilio yo ezali ya kimbangu. To matato kite zandengwana. Toko vivre yango, peba tu peba ko mona ya solo, me bato yo kalawana bazalaki wapi. Bakoko na biso ba nyo kwami, poli kambo yangwe koma ndengi yangwe ezali lelo. Jete ki na te emuna mfinda. Boyebi yango. Na te emuna mfinda to sambina. Boli kambote fakito yemba kaka. Paroisse de Paris oye. Bilombe ya papa Simo Kimbangu kianga nyoye. Oye to yebi yango toko yemba malgré fakia kukunda biso me toke ikaka. Tela mesa bundu ya tata mwanda munsi ya Kongo. Saluki kasala kimonekene munza ya vimba selongela. Ela wiji ya mpwene tata mbulen mumpase ziza mona masemeto. Zola kwa bantu babo ye zola koko kwa keleka. Kanti unu iki zola kwa Saint-Consis. Sekwe iki na ye mindia misa. Dia upetulu ingange nganga nzambi. Bisadi bingi mikwikizi. Pasito ambake sende nusalu iki tumeni sali. Mubundu eti. Zola kwa bantuba, ye zola koko kwa keleka. Ti unu ki zola kwa Saint-Consis, se kwe ikwi na ye nyeon. Ita upe tule ngange nganga nzambi, bisadi bingi bikwi kizi. Sito bake sindu musalwe kitume. Kuzele kikameo na masemeto. Ona kwa bantu babo yezola koko kwa keleka. Si unu ikizola kwa Saint-Consis. Sekwe ikina ye midiana na. Olupe tulwe ngange nganga nzambi. Bisadi bingi mikwikizi. Pasito abake sindu musalu ikitumeni, mubundu eji. Doyindu lampasi za mona masemeto. Luwa tangini na mudiata ye mavangu. Belu yindu na pasi za mona tata simo. Muna vaiki sabundu eji. Jilwe tivu amina kweno. Salu kia mwanda velela kia sala kwa mama mwilu. Yandi watoma fokola kyo. Wasisa kyo kwa zimvwala. Tala mwezo lofingulu za mona zimvwala zetu. Mona songa temo munza. Yandi sidi yeno dialungana. Kiangani.
na lungi sama onsono ke ludi di ko bakundi kalu kya senka si singa we ilwa lo sako na ngambote muvutu kila eludi di ko bakundi Pase kasi singa ye inalo sako Nangambote mufutu kila Lui nula pasi za mona masemeto Luba tangini na mujata ye mafangu Meluyindu la pasi za mona tata simo Mona vaiki sabundwe di Juletivu amina kwenu Salukia mwana Tola kakuni simbeno Muna mona kembwa jise. Merci Faki. Nzembo wana batata na ba mama. O pasi o ba koko na biso ba mona ki. Polingomba yango lelo tango totalaka. To koko sambela librement. Nzambe azali pauvreté yango papa Simon Kimbangu alobiete nakotika la nabino libela na libela yango vande na biso ti moyi mwalelo papa zana Brazzaville musala munene zali ko sale makuna papa mfuma longwa tikaka Musala ya kunzulu. Lelo tomoni ratelki. Tomona ki ango, eh? Ratelki oye. Ratelki. Basi ba inaugura ki ango. Misala e komi presque na suka. Toza kozwa ba message ya ndenge na ndenge. Ndenge na koloba kaboto seleki nyoso. Batata na ba mama bipa ito wuti ndeza musika. Nzembo yo parce que mingi to yebi yangote, surtout yemba makana kikongo. Elingi tout simplement koloba ete ba koko na biso ba mona ki pasi ba sambela ki na bazamba na banda kwa batuko bomba ma. Eto yebi histoire ndenge bakangaka bango. Ndenge bazalaki éparpillé loin de leur village natal. Papa Simon Kimbangu atiki mwasi na yena bana na pasi. Yako lia nani yako pesa bango. Kasi lelo ezali esengo ya yo na ngai. Kimbangi Simo ye. Tata Molimo Santo ye. Tozalaka na biso na kobanga te. Mendeto banga li wapamba tebi paito zaliko kende mama na likambo itikali oye zaliko zela biso. Oyo bazako yebi sabiso tangu nyo swete toza la makasi na mabonde li. Ndenge na lobi na 1951 zalaki une année historique parce que ba papa bango misato ba bota kibana. Basi mi bale Ya mobali moko nde papa Simon Kimbangu kiangani. Lelo papa Simon Kimbangu kiangani azali kotambu sabiso. Totambu la kaka na solo. Toza la bana na botosi. Po botosi nde yangwe lekinioso. Ndeto banga surtout liwa. Poto yebi un jour
tokolekana. Mais nzambe ko boma lisusu mokili tendenge ya boma ki na première génération, deuxième na troisième. Ya biso ekozala na formule mususu. Nzambe a changé yango parce que bisonde toza ko suki sa mokili yango. Nzambe ko changer formule tokomona ndenge yango ko kendela. Yango to banga liwa. Liwa ndenge zali ko yela biso biso moko to zali ko mona. Tala pasi ndenge komi kati na mokili. Na bolingo ezalaka na biso pasi. Le respect commandement pe pasi. Misala pe ezalaka na biso pasi. Mais biloko misato wana bapesi biso yango po ete totosa po tozwa lobiko. Botosi 2020 na monaki ya solo tozalaka bana botosi. Na monaki yango kaka na 2020. Na mayo ekomela ki biso biso nyoso toyebi. Toyebi eh? Ba geste barrière. Kosala boete. Les heures de prière étaient respectées en l'an 2020. Toutes les heures tozala ki kosambela na ba heure na biso de prière. Nani akozangisa? Na bana na biso amike ba koko ba yebaki. Mami il est 22h. Mami il est minuit. Bana mike pe ba yebaki pamba te tobanga ki nini? Me tobangi liwa. Mais nzambe alobi bozala kaka na bolingo mibe komisala biloko misato bo respecte yango. Ce qui vous respecte, bloko wana misato, nyo se kope sa melabino. Mendenge na lobi, nzamba ko boma li susu mukili, ndenge abomela ki yango na maite na moto te, biso toza ba privilégié a changer donne na ye. Pona biso nde toko suki sa mukili yango. Kimbangi ismo ye. Toza la kana fierté, ndenge papa te ibiso. Quand on est kimbangi, il faut être fier. Partout où tu passes, ne te gêne pas. Vous êtes de quelle confession? Je suis kimbangiste. Nakalezala ki bako soani sa bako mona, mais vous priez noir. Oui, je prie noir parce que je suis noir. Lelo tala. Tokomi ko sambela librement. Nzembo ezako lobete. Pasi to mona ki. Kokota na bazamba, na bandako ko bombama. Tonyo kwami. Mebana, boka nisaka pasi na biso. Boza la na bolingo ya 56. Ya solo bolingo ane za la kanabiso kamwa pasi poto koka yango. Me to sa l'effort. To sa l'effort. Quand on veut, on peut. Yangwa na batata na ba maman. To tala kake pay to zaliko kende ba surprise zaliko ze la biso. To sa la misala. Ndenge ba sengi biso. Papa kuna bazali pe azana batwe bele. Na oyo bazo wuta bipai na bipai bazo kendo ko vanda na Brazzaville. Batwana bakoliate bakoliate. Banani bakole sabangu. Sepeka oye. Ah. Pied gauche. Bapa ya bakoliate bakoliate. Ah, kolobana kosala. Flu ki wo. Papa ya bakoliate bakoliate. Très bien papa, ils doivent manger. Ceinture papa ye. Papa ya bakoliate bakoliate. Bakolia bakotonda. Et entre temps peut aux otonga. Ah. J'étais qui oye. Papa ya bakoliate bakoliate. Bakolia. Dirigeant oye. Champion oye. Faki champion oye. Champion du monde oye. Mon Dieu, quelle coupe!
En tout cas, ça, je n'ai jamais vu. Hein. Bobette la bango ma boko. Aïe, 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 aïe. Ah, ah. Fakioye. Vous avez battu le record. Hein? Enfin, avec... Oui, papa président. J'écoute. Oui. Parce que pour une fois, Faki monte au Leka qui bat 100 000 dollars. 100 000 dollars. 100 000 dollars, maman. Et puis, on a dit que tout le maman est au Bani Boye. Oui. Faki, on a eu un beau cassin de Nifa. Faki, oye! Maman, tu payes ça qui 32 136 dollars. Bête, maman! Bête, la maman va beaucoup. Faki, oye! Faki, oye! Faki, oye! Oye, oye, oye! Ceinture, il y a papa, toujours en avant. Pour papa, pour papa, pour papa. Bravo. Ah, Koreki Oye. Bino Bozalaka quantième. Troisième dans le monde. Félicitations. Ba maman yé! Ba maman binobo salaki quantième? Première ba maman! Ah la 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 la! Bokomo bangisanga, hein? Saint-Denis, bokomo bangisanga? Ah! Naye bakitende bosa ma yele ya boye! Ah la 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 la! Et sa technique, hein? Ah! Ijiki, deuxième. Aïe! Félicitations, Bobette Labaro Maboko. Aïe, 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 aïe. Et bon au pied gauche, Azaki, quantième. Les. Premier. Saint-Denis Oye. Bilombe ya papa Oye. Bonne année. Eh, bisous, c'est au banda qui bonne année. Le 12, c'est au banda qui bonne année. Ça a beau été, hein? Ah oui, pour bisous, et ça la canango kaka pamba pamba. Toza la bana na botosi pamba te toza na lingomba ya molimo mosantu bipai tozali ko kende ba surprise ezali ko zela biso toko kamo me toko kamo te parce que on a été prévenu eza bo ete ya yangwana batata na ba mama oyo batei biso to bomba pe to sale la poete mokolo ya suka tozo akobiki sama. Tokende ke libanda to meli mai osali nini? Omeli mai ozongi na kati. Parce que tana biso ya la kalimité. Tangu to ya se ba pesa ki biso heure to kozongi sa fungola. Mais soki to ke libanda, est-ce que to tosi? To ke ito meli mai ba pekisite. To bimi moke to zongi na kati, to sali musala. To défiler po soki to défiler te ba mususu. Maman, tu vas défiler? Bata français, on va défiler, maman? Ah oui, parce que moi, je viens pour la faki. Hein? Toi, tu viens pour la faki? Maman, nangaye. Bon, c'est vrai, moi aussi, j'adore la faki, mais je ne viens pas pour la faki. Mais si la faki existe, c'est pour une bonne cause. Parce que la faki fait un grand travail que nous ne voyons pas spirituellement. Ça, papa m'avait expliqué le travail que la faki fait. C'est pour cela, quand il faisait ses voyages, il était tout le temps avec la faki à ses côtés. Et quand ils arrivaient quelque part, quelle que soit l'heure, même à 3 heures du matin, papa devait diriger la faki pour faire un travail qui ne se voit pas avec ses deux yeux, mais un travail spirituel. Faki Oye!
tous ceux qui s'y bon à combat tata moi na fait tata moi limo santo. Amen. Toyamba exhortation ya maman na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosanto na kombo ya tata ya mwana molimo mosanto. Thank you.
Faki. Faki, Tokota, Faki. Service à protocole Topusana. Service à protocole Topusana. Bazali, Badoyen, Yafaki. Oyo, Tozago Mona, Ezali Manzanza, Yatalo. Yaba, champion du monde. Bango, Balonga qui est Tumanankamba. Bazali, Bango, Mokote, Courage des dirigeants. Aski, Bamama, Jeteki, Fliki.
Saint-Denis, oye! Et yo kanite, Saint-Denis, oye! Saint-Denis, oye! Kiangani Fakioye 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Papa Simon Kimbangu Kiangani Papa Simon Kimbangu Kiangani Oye, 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 tata Simoni, Kimbangu, Kiangani, Mwanda Velela, Wazola, Walembizola, Kaka e Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka, Yandi Kaka, Esengote. Okombo ya tata ya mwana pe moni momo santu. Mama Mwilu, Kimpovela, Yom Tozara et le Beninabiso et pa ya papa. Maman, tu as repris sa compte rendu, il y a Moussala, ou tu as là qui dans le 6 juin 2022 passé. Bon, comme tout, depuis le 6 juin, tu as eu le lot pour la nini. Maman, il y a mort au lobby en haut, coupeau, il y a mon aîné, douane, ma grand-mère, belle, donc, bah, démarche, mais comment, il y a un peu de sali qui est au comité, les lots. Fakio, oui! Nané, tu as eu un voyage dans Bissot, maman, tu as eu un qui, il y a nombre, il y a 14 musiciens. Ah, on a 4, il y a Paris, Saint-Denis. Tokenaï ko sala misala, misala na biso, ya robeta musique, pe ya rotonga kamba. Ya liboso, toko loba, moi appréhension ezala ki maman. Parce que c'est vrai que, juste avant Tokende, to yoye ke mkonzi aboule, azale ou sala voyage na ye, namboka Brazzaville. Komitou ne zala ki maman, mais, ce fut un 6 juin exceptionnel. Ce fut un 6 juin exceptionnel. D'abord, 6 juin, nous sommes au monde, à auto vivara maman, c'était la première fois. Ambiance, c'est la Néwana, Misala, et Salamande, et Salamaki. D'un point de vue spirituel, tout d'abord, Nakoloba, on était environ un millier de musiciens par rapport à nombre de Zalara, c'est très peu nombreux. Mais de tout ce qui s'était passé, Nakoloba, Tozui Chance, Yako Simba, Bambalu Yindula, pour ceux qui ont entendu il y a encore 2-3 jours, Papa Mbenza, Lobela Kiangoli Soussou. Donc, ils ont été, il y a Safou, Oyo Ange Abimelaki na 1921 pour a récupérer papa Simon qui m'a roulé à Balingaye Bakangaye parce que ngonga naye comme magina noté. Maman biso to simbi ango. Faki oyé. Maman biso to koti mozolé na 6 juin. Donc ezalaki on n'y pensait pas, on n'y croyait pas papa Mbenza et biso to rokota mozolé donc c'était encore une grande joie. Yangwana d'un point de vue spirituel maman l'air to komi l'air to zongi ba effet nango et monana kimbala moko. Faki oyé. Pourquoi je vais dire ça, maman? L'ipamboli, on a tozwaki, léa tozongi, c'était la période où Bisso m'a demandé au Moni Group et a composé à Ban et Bélé à classe. Bazoara ba examen, te ba salé nini! Ba maman, ba oyo bazu ba brevet bazaliawa. Ba oyo bazu ba bac bazaliawa. Ba oyo bazu ba BTS bazaliawa. Ba oyo bazu ba licence bazaliawa. Bah oui, bah master, maman, bazali awa. Et pire encore, bah oui, bah doctorat, bazali, to bazalité. Bazali. T'en là-bas, maman. Mais comme ami, celui qui sème dans la douleur récoltera dans le sourire. C'est dans un des psaumes qui s'est écrit ça. Donc c'est exactement ce qu'on a vu, maman. Moussa là oui, maman Zomona, banamiké, donc bah kokonayo, maman, bah kokololo. Un boursier, à Jumambo, on a eu la bourse, à Tina Poche, à Bombi, l'air Toya, à Tinsani, à Sali Exploit, à Bimissi 300, 400 euros. Donc, oh, tout le monde a raté, maman, tout le monde a raté, on a Tinsani. Depuis notre organisation, comment on s'est organisé, on a voyagé, les kaki, en tout cas, ça s'est bien passé. Saint-Denis, oui. Bon, maman, l'air, tu commences sur le terrain, c'est quoi? On a dit fanfare, à miné, télémi, biso, pétoza, wana. Mais quand c'est biso, maman, Saint-Denis, tu as sur le biso. Histoire! Histoire! Annoncée. Juste avant de voyager, enfin, des alara de coutume, na solakina, papa, pasteur, responsable à paroisse. Na pessier, compte rendu, na bilan, na nenge to, ça qui organisation, na bison, na nenge peso, fakine. Papa, pasteur, l'air à moninga, enfin, l'air na pessier, compte rendu, maramounioso.
Alobena ngali kamoro. Papa Jason. Oui papa. Naibi makasi nabino. Oui papa. Bome me nabiso linzanzawana. Manzanzawana yeto yete. Manzanzawana yeto yete. Voilà maman. Donc lorsqu'on était vraiment sur le terrain, maman bah fanfare Minen et Fakimer, les autres fanfares en Europe, les fanfares de Brazzaville, de partout maman. Nabiso te zaika moi 14, premier jour. Bon, on est à la haka de coutume, hein, tout le monde est en train de se regarder, maman. Tobi m'en a $10,000. Ah, bah tu vas quand même. Deuxième jour. Ah, pareil. Ah, ah, ah. $10,000, Lissou, bah tu vas quand même. Et alors, le troisième jour, c'était vraiment le jour où, le dernier jour, Mukolana Tobi Magna, $12,000. Yarom, tu es salaki que tu y en a pas coupé, maman. Nabakoupo et Bomoni Boy. Yali Bosso, Isali Coupe, Yatinsani. Oh maman Morgane Simbi. Maman Morgane Sepe, lève-toi et donne cette coupe à maman. Coupe au Bosomona. Tozalaki le premier Yatinsani. Yango Tozui et les Mbonango Yango. Faki Baku bien quitte au Vido au gars, maman. Yami Balet, Tokomi Yatinsani, Tinsani, yé vraiment Makasi. Tokomi à niveau. Papa Mbenza Abimisi Challenge. Papa Fouambanza Abimisi Challenge. Abimisi Kupo Yamune Neo Bozomo Nalobi. Le premier mouvement est Oye Langa $5,000. Nde Abzui Kupo Yo. Ya Coupe Ya Mérite. Pardon. Donc Papa Randi pareil. Donc Yamou Bozomo la Coupe Yamune Neo Bozomo Nalo Coupe Ya Mérite. Tobé Tamabo. Ligue des Champions. Bon. Ya Kilo. Mabon, ma bête à ma. Oh, monsieur, si vous avez vraiment là, Ezali, coupe, il y a bah, $10. Maman Morgane, maman Juliana, s'il te plaît. Coupe, il y a bah, $10. Et coupe, il y a souk, Ezali, sous coupe, il y a mérite, net au salagim sala. Pas Patrick. Coupe, il y a bah, cadeau, pardon. Bonim Sarah. Maman est dans le lobby, ma pamboli, si tu es en si tu es en tu es en yango, yango me, tu es continué, tu es localisé sur la vie de la. Et là, tu es allé avec la maman. Lélo, nakati y a un mouvement de la vie, la classe est belle, maman. Bah est belle, maman. Elle est surtout la réussite, na succès, na ba étude, pe ba projet na bango. Oh, tu as aussi ma maman, Isaline de Kimia. Kimia, Nabanzoto, Pemili, mon abisso, maman. Maman Zembo et Lobi, Kuna Bissika Tokendake, Bolingomibe, commissaire, les Alarate. Nyoso, Torosa, les Lango, Awa. Alors, maman, Tomoni, Ezala malade, Ezala liwa, Ezala nzala, Ezala makomo, et belé, belé, maman. Yango mu te coach mi quotidien na biso na kati ya faki. Po se totali lelo ezala na Allemagne la faki est concernée. Ezala na Belgique la faki est concernée. Biso mon européen wa il y a pas très longtemps la faki était concernée aussi maman. Alors toza bandi mi toyebi que dans la vie il y a la mort et que dans la mort il y a la vie. Parce que pour accéder à la vie éternelle na nzoto to lati il y a pas un autre moyen que par là maman. Mais po se na biso ezali ya rotonga kamba Yerusalemi. Yango maman, vous allez vraiment les lobés, les nabiso et pas ya papa, pour y aller kambouana, surtout santé, santé, santé spirituelle, la santé physique. Ya ba maman, ya ba papa, pe nabiso nous mettons à vous. Nabiso moro maman, qui m'a dit toi? Oui! Nabiso moro, vous voyez, nettoza maman, compétition pesari makas, nous avons nabiso maman. Au moins, nabiso nous maman, tu l'as dit bapolo, mais. Bah dimanche, le bon a raté. Pour partir, partition, tout ça, habite tout le monde à la carte, c'est la partition. Faki oye! Oye! Kasi, na classe, les premiers à Lara, les derniers pères à Lara. Les Ali Boye? D'accord. Alors, on va passer à la remise des prix. Yali Bosso, et ça rentre aussi dans le cadre de remerciements. Donc, on remercie
paroisse Mobimba, toko remercier ba membre d'honneur Mobimba, toko remercier pe ba famille na biso parce que na likambo yo, c'est vrai que biso moi échantillon to monani biso mais to zali biso moroté. Donc symboliquement maman na musala mon salamaki toko remettre yo coupe au nom de toute la paroisse. To seigne na maman moroté le mapé sa maman coupe s'il vous plaît. To beta mabor s'il vous plaît. Saint-Denis oye! Faki oye! Oye! Oye, ça y a bisson à bisson à Katia partition. Après. Tout d'abord, le premier de la classe. Maman bisson est au Sahel Arbatinsa et Nabisso. Souvent, ça se passait aussi dans les négés informatiques. Donc vous voyez, ah, directement virement et salami. Ah, vous Monica, vous voyez pas. PayPal. Qui m'a dit, oui. Oh, tout le monde a qui? Tout le monde a on a noté. Tout ça qui boye. C'est une scène individuelle, c'est le 31 mai. Oh, yo, alors vous allez les premiers, yem toi gagner. Et ça qui boye, ne voyez pas, ne voyez pas. Maman, 23h55. Tout Monica Mbalamoro, pas. Premier virement, 1000. 23h56, pas deuxième virement, 1000. 3, donc, Titoko, moi je crois, entre 23h55 et minuit, je crois tout ça là même 7000 ou 8000 euros. Faki oye? Oui. Mais les Kambouanios, les premiers Zalaki, dès que tu robes, tu es ma bobo, tu es la papa Kevin Makero, on va en téléma. On va en couple avec maman. Maman Mamami. Mamami. Oui, j'allais couper, il y a les premiers. Il y a les premiers de la classe. Exactement, maman. Tu veux te lire, maman. Kevin Claude, il y a ma partition, Sikoyo. Maman, la guerre fut rude. Et ça, là. Côté il y a première partie, et à la côté il y a trombone, tibaba. Donc même Bissot, tu as un petit pays, mais ton méga hyper au Bunda. Kassi, Fakioye, Kassina, la Moussala, on a les premiers Pazala qui te resserrent la partie de Bissot, il y a Tuba, Bolé, Kabobo, il y a Rosa Coupe d'Abino. Tu vas y aller. Zouakou, papa. Les tubanistes, maman. Euphonium, les tubanistes, maman. Fakioye. Tobé de la Tiba Baboro. Avant aussi, il dit ça. N'a reçu à la paroisse Mobimba. N'a reçu à la paroisse Mobimba. Tobé de la première partie Maboro, s'il vous plaît. La première partie, les abalèques, la bisson, tout le monde a souvent la bête arrachant. Bazaba boursier, basala raté. Bazapé ou nombre à mouké. Mais la tinsani ou salaki, Babima qui est deuxième. Topette la barre Maboro, s'il vous plaît. Pour la ressource qui s'arrête au Rolo Babo, et donc on remercie vraiment ma paroisse Nyoso, donc on remercie vraiment ma partenaire, Nakolo, ma SSD, ceux qui ont mis la camba, et en bon, ils ont la côté, au Koko, en tout cas, et comme à chaud, chaud, chaud. Donc en tout cas, on remercie Baro. On remercie en tout cas toutes les personnes qui ont contribué. Encore une fois, merci. Le rendez-vous est pris pour le 6 juin de l'année prochaine. Le rendez-vous est pris pour le 6 juin de l'année prochaine. Boye bisa déjà maman Mbo Ketichi Kazo Kende. Boye bisa déjà maman Philo Kenzo Azo Kende. Papa Eric bisa déjà maman Rozo Kende. Donc, maman, ils avaient cérémonie à présentation à Bakoup Nabiso. Tosi si Boye, Nakomo ya Tata, ya Mwana, pe ya Moni Momo Santo. Amen.
Nifaki oye. Ah, ceinture ya papa. Na yebite na bandela wapi me na félicité bino. Vraiment. Na kala faki o faki mais parce que c'était des chômeurs la plupart. Parce que marocain de voyage na papa l'aime sous 3 mois bazana voyage. Mais bino lelo bozui chance. Tozali na poto tozako sala ba na classe P ka moi bourse zali. Donc vache mère na biso kuna na kamba eza banani biso ba etozali awa. Donc félicitations bo continuer mu sala ya batu bozali ceinture ya papa. Mapamboli bo lobate ki maman bo pesa biso mapamboli déjà et c'est tonda ki bino na nzoto. Mais comme ça ne se voit pas, boza ko yebate. Fakio ye! Si bozwa ki nguya ya sika 2023 ekozala. Opesi mbwa mbwa sali nini? Nzamba bate la biso. J'aimerais bien assister pour une fois le 6 juin kamba. Natala Faki. Faki oye. Boyi kampiko. Bozala na ko bangate parce que vous êtes bénis depuis. Faki bandaki en quelle année? Est-ce que vous voyez baka? En quelle année? 57, exact. Na sepeli. Si bozwa déjà ma pamboli parce que bisika papa zali bino bo sali nini bongo tata soka lati pantalon ceinture zangara to sili si bona kombo tata mwana pe molimo santo. Amen.